ngai yako na ya kolobela te obimela te oza ma reconnaissance maloba eloko ememi na ndako no camarade na ngai. Imani yangu nimeiweka kwa Mungu Bwana, sina uoga. Kwa Mungu Bwana, sina uoga. Mwisho atatenda. Na mai na miso na ngai nakusali liboso na yo nzambe na ngai Yawe. Akamwisi mpenza na ngai kolonga na ngai na yo liziba ya mai ya bomoi esika nde kondima nanga ezwaka makasi nzambe na ngai sala mpe ya bomoi yawe. Imani yangu nimeiweka kwa Mungu Bwana, sina uoga. Mwisho atatenda. Nayebi ete oyebi bomoi na ngai, ozali mopaya te kati na nga yawe. Mozindo ya motema na ngai, yawe, oyebi molimo na ngai molembi te. Détourne ngai ka yo Mélodie mpo nazala kobenga pire nga yo. Wati nayebi ete Na comprendre yo. mbolamu Osepela na nga mpona bien na esili nga te na bomoi na ngai. Obotani mobali na nga, oyi kosala elo te, osala elo te, talaka Diana. Oyi kokomisika na osala. Koliko yote moyo wangu. Nabetela obongisi kona nini? Yesanga olati nini? Nasanga biyo yango olataka ndako, olati nini? Olati nini yo bena Melodi? Yo kasi nga na koma te, ngai na obeba yo ndokoma kitoko, yo kasi nde mwasi kitoko likasi nechaka nolo. Oteka ngai yo bena, oyike oza etula, yo oza etula. Ozalaki mwasi kitoko, yo kana explique, yo kana explique, yo ozalaki mwasi kitoko, olingi oluka mobali kaka yo moko. Oyo mwasi kitoko te, oyo kitoko te, mwana ya danger, nalingi mobali ya danger, olandiki danger yanga couleur na nga, yango elaki mobali wana alinga ngai. Fo mobali. Oyo mwasi kitoko te. Ndako nasala nyonso na ndako, nakokengisa ndako, tala ndeko mikulu elona malongo osala oyo eza nini? Mwasi kitoko. Yo, yo pena, yo pena tokobeta mbanga lelo. Ngai oyo naba na ndako, ndako engala, donc Diana tala kaka ndako po ndako epesa couleur ya Diana, epesaka ta Diana, babote ya Diana. Yo te, yo te, tu es laide, yo tu n'as rien qui attire à part pembe na yo, tu n'as rien qui attire. Oyoki Diana nini? Yo Diana linga, Diana linga. Alinganga te. Ok. Ah, ça va, lokwa alinganga te, naa na ndako. Alinga. Nabi lokwa alinganga te, naa na ndako. Alinga te mama, alinga te. Mwa Diana beta batour epai Yo za wapi? babengana ye, basala nyonso mpona kotela ndako. Diana alinga te, tu es laide, tu es laide, tu n'as rien qui attire. Oatira Diani te mpo abenga na nzela te. Atira ye te, olinga na makasi. Fo momi, fo mobali nga mbala baninga. Moi chef nga mbala yo moko. Yo mobali alela, te mobali alela mobali. Mais jani kali bakalela. Kaya ndo oyembela. Ne bayembela. Fo chéri. Led. Nalongwa kuna tina rien ki atiro. Nalongola pembe na batao neti yindo okoma na. Yo. Eh, ta oyo. Ta oyo. Yo, yo oza lokola nga te. Yo oza oza lokola nga te. Oyebi ke mokili baseka. Mokili baseka yo. Ofinga moto aleki yo na nyonso. Boni Nalobi deja mingi, eh, nakenda komela mingi na ye. Yo nani? Bimisa ye. Eh, Boni boye ko batia so na boutique. Nabi, Batia so na boutique basongo na France. Nabi, te, bata na nga, nabi, Nga te. Nabi, Nga na choco d'Europe te. Ozanga nde. Nabimaka te. Eh, Tala oyo. Biscuit. Nga na mwasi ya solo. Nalobi bongo, Oyo, na monoko na mwasi ya solo, mwasi ya qualité. Bimisa ye. Eh, on a pas besoin de plus. On a besoin de mieux. Ok, nga na mieux. Alongba kuna yo. Faux chéri. Alongba. Nabi, bimisa yo. Nabima te. Yo, zobo. Nabima te. Zobo, Nabima te. Olembanga. Nabima te. Totata ntongo toloba. Oki. Nabima te. Nabima na kasi nango te nayaki. Yo bimisanga te. To ofongolika moko nanga bima na basi te. Bima yanga bato baya kotala nga to baya kokuta wana eza bien te ko. Mama, mibali na yo baya na bango. So baye lobaka naza mwana mosala na bino. Mama yo moto oyambaki anga nazalaki te naye kokuta yo na ye. Nayebi eloko bosololi te mama, nalingi nanga baproblème te. Nazoyamba bapaya nanga sikoyo ya bien, bakokuta motu moko salite avandi. Melodi, baya na bango. Ah, tika obele na omona nanga bebe bebe. Ah, telema. Mama Shako. Aza mama na yo, aza mama na yo, ya koluka mama na yo. Mama Shako. Obata koma mama na yo. Mibali baya. Telema. Mama Shako. Telema. Mama. Allez, pusana lisusu yaka. Mama Shako. Yaka soki Non, Bima na yo, nalingi liwa na yo awa. Nakoboma yo. Melodi. Telema. Mama Shako. Mama tika ya tima. Mama Shako. Bima na ozolukela biso nini awa? Mama. Eza nini yango? Melodi boye. Mama tika, Mama mama Shako. tika, mama tika oyo koboma ye. Misu, mama. Okotoka na misu. Eh? Mama, mama Mama na tika, ye. mama tika. Bokoma nga na kufa na kende na bolingo na ngai. Napesa ye, napesa basi mwasi na ye na baparent napeti ba. Nayebi yango. Okende te, eh? Balingi nyonso bayebi yango. Kende baparent na bazalaka na besoin na yo, balingaka ngai te. Alors na miniti oyo naza na posa na yo te, kende baboti no baza na besoin na yo na mwana. Melodi, boboma nga. Tomema yo. Nakufa na bolingo. Mama tika, mama, mama tika. Mama eh, mama tika oyo oboma ye. Mama Shako. Zela na boma ye. Mama Shako. Mama tika. Kanisa yango nde nesta Mais yo kende soki na oyo ezolukela bato Mama oyo. Shako. Luka mpe ezolukela bato na lingi nanga lisusu te. Nga na mibali nanga mosusu na lingi lisusu te. Nini yango? Nakoyi te. Bima na lingi nanga bima. Etula, ye mobali kitoko. Mibali baya na bango awa. Bino balobaki Mabali na sa mwana mosala. Nalobi kende obezongisa mwasi oyo abalaki yo. Oyo oyo obalaki yo na ye, bozonga. Ezali nango famille balobaki oza mobali kitoko, okoki na nga te. Nga nasala yo boye, natiela yo babiloko ya mabe na biloko to boyi mwasi na lobi na miniti oyo nalingi koyoka yo te, naza mpe na Nde alobaki nde makambo nde na- nalingi na nga te, Soki tikanga olingi ozonga na libre. ye. Akufa lisusu te wana ozonga na ye. Sinon te. Mama Shako. Mama tika, mama. Mama Shako, otomona nani? Mama Shako. Libula molai ya 1 cm. Kozaka ya biso, oza mibali ya biso, boyokana. Basi balangwe Nayaki mpona kongola, nakongola, nayaka kotika kuna mpe nde naza a naza mwa quelque chose nanga na bongi lokwa tozokende kuna oyo nasengelo kuna. Kama limbele mosu azobima. Otala ye. Koyebisa ye congélateur ya mama ekomi vide, apesanga mbongo ya provision. Nasi nayebisaki avant Na miso na ngai. kaka lokwa mpe ezili nango eza pe nabengesi. Liboso na yo, Nzambe na Ya Jani. ngai, Yahweh. Ya Jani. Yo nde opangwisi mpinzoli na ngai. mona mwa retard na pesi yo wana toyeka seki osalaka ensemble. Ayebisaki yo te kuna eloko eza lisusu te. Esika nde kondima nanga ezwaka makasi, Nzambe na ngai. Ah, provision. Mpe ya bomoi, Yawe. 850 dollars. Sina uoga. Ça va. Mama, nazoya. Eh, likambo te, papa. Eh. Ayaka na midula makambo ba 5 ya. Nayebi ete Mama, ok, malamu. oyebi bomoi na ngai. Okanisaka ngai. Non, problème te, mama. Eza te, ngai nayaka lai nyonso kosenga wana, eza malamu. Omoni, ata semaine moko ekoki. Mozindo ya motema na Awa ozobotola na mwasi. Bon, papa, otika malamu. Ok, mama, merci. Eh. Na bateli kimia po te nayebi ete bolamu na yo esili te na bomoi na ngai. Sina uoga, najua hata wakati mwisho atatenda. Kuliko yote moyo wangu utoshuka kamwe kwa sababu Non, nina bon, nana imani Dolce Gabbana. katika neno lako yeye. Allez, tukoluka. Utoshuka kamwe kwa sababu nina imani katika neno. Katika neno lako. Utoshuka kamwe kwa sababu katika neno lako. Tangu kuzaliwa kwangu mpaka kukomaa, sijaiona Yawe akimwasha moyo yake. Yo nde Nzambe na nga, utoshuka kamwe kwa sababu wana otyango na kombo na ngai. Bongo wana eloko accident na nzela otyaka na kombo na. Ngai alingi ezalaka na kombo lokonga. Nasombeli yo po elobeli na ngai, naya nafongola misu yango. Nafongoli misu, nabendi ye 3000 dollars. Mama, wana eza nano ebandi. Utoshuka kamwe kwa sababu nina imani katika neno. Pesa ya ata mwa biso aya lisusu malembe. Obombi te, mwa pamba te. Napumzika. Bomba, bomba beta awa, eza mpona yo, mama. Kobebisa te. Somba lopango moko ya bien, ya bien mpenza. Nga mona oya tosola makambo mpona minute oyo. Soki aluki yango, atunaka na koexploser mpona koloba nayebi makambo wana. Nakowanga na banamonaki yango te. Ata okende panga olingana o te. Mama, ngai nga melodi nake. Mama, yo ebanga mwana o te na monoko makasi. Naza bo nga nayaki ya nde mpona kongola. Nga na kowumela biso te, nakei. Peselanga yebi akuti olali akena. Nayebi question ayoki, oyaki akosika, olobalaka mpo nde nalobaka azalaki pressé. Mama, yo ka nde nalobi wana. Nazosala. Mbongo yango ya kozwa te mingi, fo kuzwa soki nazwa yango nakende na okolonga epa na yo te, okenda. Mingi fo nakende na kodia bafuiti na ngai. Mbongo nga metangi, mbongo butu natie na enveloppe. Nayebi lobi na kosala misala na mbongo oyo na vérifier mbongo. Mbongo eza te. 3000 dollars eboti makolo to moyibi nini akota ndako po azwa 3000 dollars? Kenango Melodi, bibisa mbongo. Dani, okoma obenganga moyibi na miso ya mwana mosala na yo. Depuis tobandi nde towume, ngasi nayiba mbongo. Bongo nakomi kokanga. Okofinganga moyibi na miso ya mwana mosala na yo. Odéplacer nde mbongo parce que yo tozala chambre moko, tolala na yo, oyebi place mbongo wana ezalaki. Mais comment lelo naluka mbongo, mbongo eza te? Mélodie, zala yoka, mikitisa, Nzambe akotombola yo. Yokelanga mawa, eza mbongo bata mosala. Pesanga 3000 dollars. Nakomikitisa na ndenge nini? Eloko ngai nazwi te, nayebi mpe te, namoni mpe te, nakomikitisa na ndenge nini? Nazwi mpo kosimba ngai te. Sikoyo nga motu nazwa yango. Yo moto ozwi te, eh? Nalobi soki ngai Malamu. Nayibi tata moko atia biloko na Lokola kuna. Tukende kende Yani, kokufa. Lokola ngai nabimi moyibi. Tukende ngai Nabimisa mwana mosala na yo. Nabimi moyibi. Merci. Nazotika yo ndako, obotisa bino mibale. Ngai nabimi moyibi, Non, nakende. Mélodie, non, Mélodie, écoutez-moi. Balobi te, écoutez bien ma Mélodie. Nalobi te yo moyibi. Natuni soki moto ozwaki. Papa, soki moto ozwaki ndima. Ngai nazwi mbongo. Écoutez-moi bien Mélodie. Soki moto ozwaki ndima, moto ozwaki osala eloko te. Yo moto ozwaki? Eza yo. Mélodie, eza ba mwana mosala moto ayibi mbongo wana. Eza yo te. Eza yo moto ozwi mbongo wana. Mais na regrette banda tokumela yo soki omoyibanga mbongo. Eza eloko te. Mélodie. Examen de conscience. Parce que faisait papa elem natikala na ndako. Voilà, nazosekisa bino awa na moyibi. Nakoma moyibi. Voilà. Eza yo. Wewe Mwokozi wangu yako napumzika. Ya kolobela te, obimela te, oza na reconnaissance yanga maloba eloko ememi na ndako no camarade na ngai. Imani yangu nimeiweka kwa Mungu Bwana, sina uoga. Kwa Mungu Bwana, sina uoga. Na mai na miso na ngai nakusali liboso na yo Nzambe na ngai Yawe. Makamwisi mpenza na ngai kolonga na ngai na yo liziba ya mai ya bomoi esika nde kondima nanga ezwaka makasi. Nzambe na ngai sala mpe ya bomoi Yawe. Imani yangu nimeiweka kwa Mungu, sina uoga. Mwisho atatenda. Nayebi ete oyebi bomoi na ngai, ozali mopaya te kati na nga Yawe. Mozindo ya motema na ngai Yawe oyebi molimo na ngai molembi te. Détourne ngai ka yo Mélodie mpo nazala kobenga pire nga yo. Wate nayebi ete Na comprendre yo. bolamu Osepela na nga mpona bien na esili nga te na bomoi na ngai. Obotani mobali na nga, oyi kosala elo te, osala elo te, talaka Diana. Koliko yote moyo wangu. Obongisi kona nini? Yesanga olati nini? Nasanga biyo yango olati olati nini? Olati nini yo bena Melodi? Yo kasi nga na koma te, ngai na obeba yo ndokoma kitoko, yo kasi nde mwasi kitoko linga nechaka lolo. Oseka ngai yo bena oyike oza etula, yo oza etula. Ozalaki yo ozalaki mwasi kitoko, olingi mobali kaka yo moko. Oyo mwasi kitoko te, oyo kitoko te, mwana ya danger, nalingi mobali ya danger. Olandiki danger yango, couleur na nga yango elaki mobali wana alinga ngai. Yo kitoko na ndako, amuta mabe, nazokonza ya siko nga na maîtresse ya ndako. Sozanga sikota, sozanga sikota. Yo mena yo mena tobeta mbanga lelo ngai oyo na bana ndako ndako engala donc diana tala kata ndako po ndako epesa couleur ya diana epesa diana babote ya diana yo te yo te tu es yo tu n'as rien qui attire à part pembe na yo tu n'as rien qui attire oyoki diana nini yo diana linga alinganga te ah ça va lokola alinganga te naa na ndako alinga na bino lokola alinganga te naa na ndako alinga te mama alinga te moi jana beta batour epai babengana ye basala nyonso mpona kotela ndako jana alinga te tu es laide tu es laide tu n'as rien qui attire otira jani te mpo abenga na nzela te otira ye te olinga na makasi fo momi fo mema alinga mbala baninga moi chef olinga mbala yo moko yo mobali alela te alela mobali mais jani kalebaka lela kayo nde oyembela ye bayembela faux chéri led kuna tina rien qui attire balongola pembe na batao neti yindo okoma na yo ta oyo ta oyo yo yo kozala lokola nga te yo kozala lokola nga te abike mokili baseka mokili baseka yo ofinga moto aleki yo na nyonso yo nani boni boye ko batya so na boutique batya so na boutique basongo na france nga na choco d'europe te ozanga nde tala oyo nga na mwasi ya solo na mwasi ya solo mwasi ya qualité on a pas besoin de plus on a besoin de mieux ok nga na mieux alongba kuna yo faux chéri alongba nabima te nabima te nabima te olembanga nabima te totata ntongo tooloba oki nabima te nabima na kasi nango nde nayaki yo bikisanga te to ofongolika moko nanga bima na baso te bima yanga bato baya kotala nga to baya kokuta waka eza bien te ko mibali na yo baya na bango so baye lobaka naza mwana mosala na bino mama yo moto oyambaki anga nazalaki te naye kokuta yo na ye nayebi eloko bosololi te mama nalingi nanga baproblème te nazoyeba bapaya nanga sikoyo ya bien bakokuta motu moko salite avandebaya na bango mama shako mama na yo aza mama na yo ye koluka mama na yo obatali koma mama na yo mama tika ya ozolukela nini awa eza nini yango mama tika mama tika oyo koboma ye napesa basi mwasi na ye na baparent napeti nayebi yango balingi nyonso bayebi yango baparent na bazalaka na besoin na yo balingaka ngai te alors na miniti oyo naza na posa na yo te kende baboti no baza na besoin na yo na bobomanga nakufa mama mama tika mama e mama tika oyo oboma ye mama tika ezolukela bato ezolukela bato yo mobali kitoko ozongisa mwasi oyo abalaki yo oyo obalaki wana bozonga ezali nango famille balobaki oza mobali kitoko okoki na nga te nga nasala yo boye natiela yo babiloko ya mabe na biloko toboyi mwasi na lobi na miniti nalingi koyoka yo te naza mpe nalingi na nga te tikanga libre libula molai ya 1 cm kozaka ya biso oza mibali ya biso koyokana tosali bango basi balangwe bakolamuka maxi nasali tunanga kitali nayaki mpona kongola nakongola nayaka kotika kuna mpe nde naza a naza mwa quelque chose nanga na bongi pourkui tozokende kuna oyo nasengelo kuna waka malimbele mosu azobima otala ye Koyebisa ye congélateur ya mama ekomi vide apesanga mbongo ya provision. Nasi nayebisaki avant Na miso na ngai nabengeti liboso na yo nzambe na Ya Jani. ngai Yahweh. Ya Jani. Yo nde opangwisi mpinzoli na ngai elonga na ngai na yo toyeka seki osalaka ensemble. Ayebisaki yo te liziba kuna ya eloko eza mai ya lisusu te. bomoi esika nde kondima nanga ezwaka makasi nzambe na ngai Ah, provision. mpe ya bomoi yawe 850 dollars. sina uoga Ça va. Mama, nazoya. Eh, likambo te papa. Eh. Ayaka na migula makambo ya 5 ya nayebi ete Mama, ok malamu. oyebi bomoi na ngai okanisaka ngai Non, problème te mama. eza te ngai nayaka lai nyonso kosenga kati na wana eza malamu omoni ata semaine moko ekoki mozindo ya motema na awa ngai Yawe. ozobotelanga na mwasi bon papa otika malamu Ok mama, merci. Eh. nabateli kimia po te nayebi ete bolamu na yo esili te na bomoi na ngai Sina uoga, najua hata wakati mwisho Kuliko yote moyo wangu utoshuka kamwe kwa sababu Non, nina bon, nana imani lingaka. Lolo bana. katika neno lako yeye. Allez, tukoluka. Utashuka kamwe kwa sababu Katika neno lako utashuka kamwe kwa sababu tangu kuzaliwa kwangu mpaka kukomaa sijaiona Yawe akimwasha moyo yake. Yo nde nzambe na nga utashuka kamwe kwa sababu na kombo na ngai Bongo wana miso basi accident na otyaka makomo na ngai alingi ezalaka na kombo lokonga nasombeli nasombeli yo po elobeli na ngai naya nafongola misu yango nafongoli misu nabendi ye 3000 dollars mama wana eza nano ebandi utashuka kamwe kwa sababu katika neno pesa ya ata mwa biso aya lisusu malembe obombi te tunga pamba te napumzika bomba bomba ndeza awa eza mpona yo mama kobebisa te somba lopango moko ya bien ya bien mpenza nga mona oya tosola makambo mpona na minute oyo soki aluki yango atunaka nakoexplose mpo na koloba nayebi makambo nakowanga na namonaki yango te ata okokende panga olingana o te mama ngai nga melodi nake ah, mama yo ebanga mwana o te na monoko makasi naza ya bo nga nayaki ya nde mpona kongola nga nakowumela biso te nakei pesela ngai akuti olali akena nayebi question ayoki oyaki akosilika alobalaka mpo nde nakuta nalobaka azalaki presse mama yo ka nde nalobi wana nazosala mbongo yango ya kozwa te mingi fo kuzwa soki nazwa yango mingi fo nakende na kodia bafwiti na ngai butu natie na enveloppe nayebi lobi na kosala misala na mbongo oyo na verifie mbongo mbongo eza te 3000 dollars eboti makolo to moyibi nini akota ndako po azwa 3000 dollars kenango melodie bimisa mbongo Dani, okoma obenganga moyibi na miso ya mwana mosala na yo eh? Depuis tobandi nde towumeli kasi nayiba mbongo bongo yokomi kokanga okofinganga moyibi na miso ya mwana mosala na yo odeplace nde mbongo parce que yo tozala chambre moko tolala na yo oyebi place mbongo wana ezalaki Eh, mais comment lelo naluka mbongo mbongo eza te melodie zala yoka mikitisa nzambe akotombola yo yokelanga mawa eza mbongo bata mosala pesanga 3000 dollars nakomikitisa na ndenge nini eloko ngai nazwi te nayebi mpe te namoni mpe te nakomikitisa na ndenge nini nazwi mbongo kosimba ngai te sikoyo nga motu nazwa yango yo moto ozwi te nalobi soki ngai malamu nayibi tata moko atia biloko na lokoyaka kuna tukende akenda kokufa tukende ngai misa mwana mosala na yo nabimi moyibi merci nazotikelo ndako obotisa bino mibale ngai nabimi moyibi non mélodie écoutez-moi balobi te écoutez bien ma mélodie nalobi te yo moyibi natuni soki moto ozwaki papa soki moto ozwaki ndima ngai nazwi mbongo écoutez moi bien mélodie soki moto ozwaki ndima moto ozwaki nakosala eloko te yo moto ozwaki eza yo mélodie eza mwana mosala moto ayibi mbongo wana eza yo te eza yo moto ozwi mbongo wana mais na regrete banda towumela yo sokoma oyibanga mbongo eza eloko te mélodie parce que feza papa elemi natikala na ndako voilà eza yo.